prédicateur. On y va. Il y a mis ça de côté, mais maintenant, mesdames et messieurs, et voici, pour la deuxième fois, le évangéliste Banjo Samouga ata ekatani na poto ambo na mabondeli ya tongo pokwa ata etuluki na kosiporte Jobe na mama Sara bapasianta malade ya piscine Bethesda apasianta durant 38 ans yokangonaki prends ton lit et marche.